seulement que kozanga ko yeza liwanda pour ozangi connaissance na place ko eza droit na yo mais okoka kosala eloko moto poni osala na connaissance wana te ndenge moko na biso pe faut tolobaka tozala bato moko tozala bafanatique te mais il faut kozala bato ya réalité. Il y a tout le fidèle de Yassa MTV abonné à Concorde de la presse, tout balina Concorde de la presse partout dans le monde entier. Na zongi les sous numéro ya sika. Merci beaucoup na bilo bolinga kanga. Merci na batu tout balandaka émission qui est là du début jusqu'à la fin. Merci na batu tout ba s'abonner na chaîne Yassa MTV. Merci pour la confiance pour payer sa fidélité. Un grand merci à vous. C'est bien évidemment votre humble servante. Concorde de la presse congolaise charge à famille. Griffe Alibota, appelez-moi esclave de la presse. Aïe, merci beaucoup, Balobi. Moto à la kakanda kokisaka moto malam. Concorde de la presse à la kaki baboni à Yassa MTV. Bientôt, tous en akati à Luanda, na capitale ya Angola. Heureusement, les autres en akati à Luanda, capitale ya Angola. Merci beaucoup, na tout bas pour la nabiso. Le sujet le toko le belani, na zanga mon côté la plateau ya Yassa MTV. Je suis avec un antichrist parce que tous au monde a lelo. Ba chrétien na ba antichrist c'est opé ça vraiment mbutu moro boy bande on a biso ba chrétien pe ba so sala ba biso ba moro boy c'est pour cela na yambeli bino antichrist moto moko alobela un homme spirituel ou penaza bien purifié bato ba tonna na bonzambe bato ba sola na nzambe na ndenga antichrist quoi tozali na kati ya plateau ya Yassa MTV to komeka pe ko partager ba makambo ebele to kolobela oyo oyebite na ngai pe na ite to ko découvrir na kati ya plateau ya Yassa MTV sans pourtant na banda musala na ngai senge na ngana pesa mbote na ma patronne, celle que j'aime beaucoup, la femme qui fait la fierté de maman, Nakatia France, Sandra Mbengi, moi ça na poso ba bébé. Merci beaucoup pour l'opportunité de ça Concorde de la presse pour le Canabili à Yassa MTV. Un grand merci na yo, je dis un grand merci à Batou de moi-même, Batou ba ko soutenir Concorde de la presse. Là je vois Marsima Chikachilo, je vois Nancy et Kangamene Kolo Kabelo na Paris, sans oublier Bona Balembo. Je dis un grand merci à Pijo Sinzao. Amino Yale, je te salue et je salue aussi la présence de Vicky Mbengi de nous. Je salue Nancy Mangoy. Docteur Flavien Longo Nakatia Issa, mon États-Unis à Solo Yangolo Yale Bele. Un grand merci à Docteur Marcelo Sadi de Savant Noir, Mondela Motomoindo, Concorde de la presse Yo Nakatia Luanda. Mosale Banda, tout ça la kande tout mesana. Merci beaucoup à ma consoeur chérie que j'aime beaucoup. Babi Princesse Aigle Noir, elle maman Bobby la dawa de la presse, sans y Nakatia Luanda. Je dis mon boulou. Concorde de la presse, ça n'y a ma belle. Takos. Merci de tout balandara Concorde de la presse. J'ai dit merci beaucoup à vous. Et puis, Bobo Sanate Kokena, Agence La Grâce, les hommes na Kati, ya Kinshasa, précisément la capitale, ya Congo RDC. Agence La Grâce, na Tibango, Bandal Tibango. Juste pembeni ya station Tibango, babi, kuna bosana ba retrait na bino en toute sécurité. Boko zo ba mbongo na bino, boko tinda ba mbongo, et puis boko zala décité. Bazana gentillesse wapi. Merci beaucoup na bino. Un grand merci à l'équipe technique de Yassa MTV. Là, je vois mon cordon chic, mon pouille Djogo. Mon toit PC Concorde de la presse opportunité. Les gars, toujours na bili Yassa MTV. À côté la moussa, le logo qui est de la vie Concorde, les gars, na mopandi Yassa MTV. Je te salue. Merci beaucoup na batu tout balina kanga. Sans oublier ma soeur chérie que j'aime beaucoup. Tania Bota les songo ya balé kebele. Je vois la présence de leader Kaka Papa. Na Katia Kabinda na CMAB. Je te salue. Merci beaucoup à les silencieux de Kabinda. Les silencieux de cabine, les silencieux de cabine. Je t'appelle 3 fois Miguel Mvemba. Les silencieux de cabine, je te salue. Sans oublier Sadam Maki, c'est Luanda Louis. Motolo Bukolo Kokolo. Tout de suite, on y a Tima Bélé. Luanda Nde Makamosa, les Kosalama toujours. Sans plus tarder, équipe technique Yassa MTV. Bon, mais maintenant, la transition, la côte, ça invité, tout me campé Koso la Masolango. De Yassa MTV, un grand merci à Yemoko, Alex Sifumonti, les grands boss, les grands pétroliers, Alex Sifumonti, Batoba Kosa, la fierté na Katangola, Nandela la compagnie pétrolier, merci beaucoup na yo Balobi, na bloc 17, page flourish, merci beaucoup na yo, boss Alex Sifumonti, Toko ba toujours na Katangola avec mon invité, un bonjour Papa Mvemba. Bonjour. Papa, c'est la toute première photo Yambayo na Yassa MTV. Babouné Yassa MTV ba yebi kombo na temenga na yebi kombo na c'est présenté pour ba yebayo. Oui, merci pour la représentation. Liloba on a pour na lobi biso pourquoi mon tout hasard à la fois 3. Ah OK. Corps, esprit et âme. Ya mon loba biso et ça la biso ba ko mon ba kare. Ce temps on peut se mon tout yé mon loba yenge kienu pour mon tout hasard 3 à la fois. Donc, ils ont déjà culture la biso à se présenter. La tradition comme ça déjà que moi dans mon Congo avant il faut se présenter.
po tozanga bota ndenge bamiso bazala tribal ozoloba kaka mokongo koma po bato na bato toviva libota na libota baza na ndenge na bango baviva baza na ndenge na bango bapratika tradition na bango yango biso na bakongo ezala te avant eloba liboso ya bandeko il faut se présenter na se présenter kombo na yo kombo ya papa kombo ya clan ya mama na kombo ya clan ya papa nsima opesi mbote oyebi yenge na bandeko mbote na biso bakongo na kala ezalaki yenge yango ozomona bundu ya kongo ezorapele biso kaka do fumu mwanda semi aye na ye kochange eloko moko te o azoinvente eloko aye kaka kolamusa biso donete eza na kati na biso elamuka kaka tolamusa yango do yango ngai naza liboso na bino kombo na ngai Mvemba Lusala mama na ngai aza na clan ya Pudia Nzinga papa na ngai clan Makaba yango ngai naza mokonzi ya Pudia Nzinga mwana Makaba yenge na bino nyonso bozolanda biso. Yenge abonné à Yassa Art TV. Merci beaucoup. J'ai dit Yenge encore à ma soeur chérie que j'aime beaucoup. Babi, bato ba kosala pena fierté na ngambo ya BDK. Ya Nziza, hein Jocelyne ba Yenge no bisi kozwami. Toko bana musala papa Mvemba. Babengi bino ba antichrist. Lelo ba abonné à Yassa Art TV ba signification antichrist. Pourquoi vous allez ba antichrist? Merci pour le lobana, bato ebeli ba kotaka na confusion makasi sans koyeba. Ya mona ba français ba lobage et même attends mon conseiller sur le moment que kozanga ko yeza liwa ndam pour mu ozangi connaissance na place ko eza droit na yo mais okoka ko sala loko moto poni osala na connaissance wana te ndenge moko na biso pe ebele lelo tozolo bake ba antichrist et la tiba ko balanda ka Christ te na véritable parole wana signification ngela antichrist eza bato oyo bazo sala au contraire à Christ na sens nini ke Christ a dit que vous savez musala boye yo que usamo na ndenge au contraire de ba oba so au contraire ya Bible neti na Bible mo konzie so alobike na yaki kaka kuna ba meme ya bungu na kwa Israel bango yako ba ayaki pona mokili mobimba do ba véritable antichrist bango wana do ba véritable nzambe ya Israel tango mona Moïse yipsi Moïse ke nazali nzambe ba koko na yo Abraham Isaac pe Jacob ngai nazali nzambe ya Israel boko kusama nzambe mususu te do lelo bango ba yeba lobike nzambe ya mokili mobimba de différentes places inde bato bazo comprendre yango na véritable antichrist ba o bazo sala au contre la Bible. Donc bino vous avez antichrist. Biso to za antichrist. OK. En parlant de ça, motuna mopesa mi makasi. Kota la ndenge loleki tozo memela mokili yango to komi presque le kon en attente de la fin. Biso na ngamba ba chrétien tozo mona ko bomana ko yibana ki homosexualité makambo mabe presque comme ebele. Mais bino na ngambo na bino en tant que bandeko na biso boza antichrist bien ko expliquer biso ndenge babengaka bino biso to benga bino ba antichrist mais en réalité vous n'êtes pas ça. Bo seka kapso to bolo makanini pourquoi tozo bomana et puis bino na ngambo na bino bovandi na kinya. Problème ezali nini? Parole boso ezali ke soki to landeli na Bible bango moko ndenge bakomango balobi ke na bonzambe ya mabe bato bakoyinana. Biso nyonso toyebi ke soki bato bayinani ko bomana ezalaka. Mutu alingaka mni lelo to biso to kambo lelo ke Kristo makambo ndenge na ndenge metozo mona bato bazoboma tozo mona ba église kezo se kobota na se kobota mais comment bozo ba Kristo yango aza wapi de na ki bonzambe mabe bato bakoyinana tozo mona mbongo bato bazolanda eza bonzambe te lelo na kati ya Congo na kati ya Angola na Afrique so tozo mona ba église comme ebele to kan c'est inspiration te lokuta so ki ayi so ki nzambe inspiré nga mais comment ko inspiré te bo sala ici comme po balobi ki tata nzambe asangisa kaka akabola kate mais comment lelo ba église botene comme ndenge na ebele po mbongo bato na ko ba Christ te po lelo ko ba Christ ko ba kombo commercial do soki biso ni stoyi ke eza basi na mbongo ya monde zo kabola mokili de soki mutu moko aye aye kozwa mwasi lokolo oboma ye soki ozala motema monene te soki mutu moko mpe alie mbongo lokolo oboma ye le reste bato bakenda na harmonisation moko boye normal donc eloko ezomema bokabwane makasi eza bonzambe oyo biso toyambaki eza ya biso te eza neti ozwi ngulu okeko ngulu avivaka na mabele yo okeko tya ya vivre na mai esaka kovivre malamu po eza lolenge na ye te ndenge moko mpe biso bayindo religion chrétienne eza lolenge na biso te do jamais koki kosima epa na biso ekosimba te soki tozobomana tozoyina eza parce que tozosambela nzambe ya solo tozosambela nzambe ya solo te nzambe ya bapaya mpo kosambela nzambe ya bapaya ezali lisumu eleki monene na masumu nyonso po même Moïse azorekomande peuple d'Israël na Deutéronome 13 alobi ke soki omoni ndeko na yo mama no papa na yo mwasi na yo ou bien moninga na yo olingaka komi yo moko ke ayebi soki tosambela nzambe
nzambe oyo esambelaki bakoko na bino te bien nzambe ya bikolo mosusu nzambe akoya kopesa litoi te mpe koyokela ye mawa te yo ifo osala moto liboso osimba ye obeta ye mpe libota nyonso ya israele bakoya contre ye alingi olongolo na nzela ya bakoko na yo mpe amemo na nzela ya nzambe ya bapaya do lisumu monene kotala ndenge tozokendela bien ke olobi ke eza na nzela ya mbongo donc ekoma lokola commerce mais kaka na nzela ya christianisme yango bato bazobika moto akozala mpe na problème malade ya kine église tomonaka batémoignage ezosalama sikoyo bonzambe ya solo tokoyebela yango ndenge nini ntango na ngambo na bino bolobi tozosambela nzambe ya lokuta mais bato bazozwa mpe guérison epai na biso epai nango bazozwa guérison baboni balingi bacomprendre nzela nini eza ya solo epuis nini ezosala biso tobika. Merci ndeko nanga mpona motuna oyo bato ebele mpe bakotaka mingi na confusion wana nakopisoka exemple moko bandeko na biso bachinois bakorei bajaponais basambelaka yesu te babikaka te maîtresse na ndenge babika yesu te koloba yesu moto abikisaka bango mpo basambelaka ye te mpo lelo bato bakoma na confusion soki abiki na ndoto kingani alobi au nom de jésus ye akanisi ke yesu nzoka na nsima wana bayebi te eloko nini ebomami na nsima wana nakopesa exemple moko tata nzambe ntango atindaka baarme baya kobotama na mokili mutu na mutu ayaka na elembo na ye elembo wana to uta il faut esala soki esali ça dépend na nzela nyonso ekosala comme eza don eza na kati na pouvoir moko atia na kati na yo il faut esala neti yo par exemple nakopesa par exemple soki oya na don ya guérison même ata okoloba na kombo kimbango mpe na kombo ya jésus omona moto abiki yokanisa eza kombo ya jésus mpe kombo ya kimbango esali nzoka eza don oyo eza na kati na yango nde ebikisi mutu na mpo eza elembo na tata nzambe atindaki mosala oya kosala donc place nde bato bakota na confusion mpo toza na bachinois basambelaka yesu te me basambelaka mpe babikaka meme ata na kota sata mpe ozomona basambela bazobika donc tokende na confusion wana ekomplike biso teke mpo na kombo ya yesu yango nde bato te mpo soki na kombo ya yesu yango bazobika kombe defo basambela mpo na kongo ebongi na kombo ya yesu dezobotamaka kaka afrique ebongi tozomona baafrike ezosambela makasi ese ebongi mais il faut to comprendre eza nango très simple donc eza kombo ya yesu te moto ezobikisa biso me eza eloko moko ebomami na nsima kuna jour mosusu soki tokozwa opportunité ya koleka susu na platine na yasa mtv tokopesa explication wana pour nini esalaka neti na biso bayindo mpo soki meme ata olali olota ndoto au nom de jésus omona mpe obiki oyeba tokopesa explication wana nini esalaka na nsima wana. Merci beaucoup papa Miguel kotala ntango nayebaka ete ntango eza na ngambo na ngai te merci beaucoup tokomi na suka liloba nini ya suka okoloba mpona bandeko bazolanda biso entre bachrétien et puis bino bachristiani baantichrist na bato tu ya monde te na bato basambelaka te liloba suka nini okoloba mpona yango liloba na ngai ya suka tata nzambe atindeli biso motu monene na afrique mais azali négligé banda na gouvernement tina peuple azali négligé oyo tozobenga grand savant honorable ne mwanda nseni azali motu monene me toyebi ye te tozoyeba valeur na ye te mais baoccidentaux bayebi valeur ya mwanda nseni bayebi nani azali ayebi biso makambo moko nouvelle mpona afrique nouvelle mais biso tozomona kaka eloko mpe alongo azobundisa gouvernement nzoka mais lelo soki bato ebele bazokondane yabundisa gouvernement maintenant ndenge nini kabila mpona nini kabila hippolyte kanambe abomaki shebeya mpo shebeya alingana na makambo abele kaka amonaki ebele kaza na réseau il faut toboma mpo okende yango na niveau ya likolo donc elakisi ke peuple tozala baveugle te oyo tozomona yango nde il faut tolobaka tozala bato moko tozala bafanatike te mais il faut kozala bato ya réalité. Donc eloko nga nazoloba ke tozonga na tradition africaine surtout langue eloko nazobetela sete balangue na biso africaine pour force ya peuple secret ya peuple ezala invention ezala nyonso ezala na kati ya la langue ezala pays moko te na monde oyo elobaka oyo eza évolue mais esalaka na langue étranger eza te ezaka même ta Israël eza mo pays moko ya moke eza kaka na 27 000 km², mais langue na bango bavalorisaka yango pour langue qui est parlé nulle part au monde. Mais pour n'attendre que ça parler, les activités de sur langue na basa merci papa Miguel to kuma pena na suka ba salutation na tout balanda kiyo to kozonga mbala sima na yasa activité me kapi kokota na profondeur ya mozindo parce que kotali sa ma émission oza kitoko makasi vraiment bangote na tout balanda kiyo puis contact na yo. Merci ngana joami nazali élève na école ya
BDK pour ils ont grande école grande université Afrique malgré tout toujours valoriser côté parce que les prophètes chez lui à son époque ndenge mfumu na sema sala musale mais toujours ndimete toujours voir que c'est mais ils allaient un jour bana biso ba kutuna kabiso mais vous allez kana muto munene pourquoi bino négliger ka ba négliger ka ye donc na sana école ya BDK na zaka na premier niveau na poto biso na 3 niveaux mais na premier niveau na assisté mais toujours continuer na kokoba na musala na biso ezate pona ko loba batinde to kokima yango jamais contact na biso ezali 925 35 51 60. Oh là là, merci beaucoup monsieur Miguel, monsieur Vemba pardon. Merci Nandenge Yamba qui invitation na ngai. Vraiment ils ont les yeux pena pied levé. Na satanda qui te reconduit ma invitation na ko na plateau ya Yassa MTV. Merci pour na koyamba invitation na ngai. Merci penya pena ndenge na leki ezali malamu pena ko te pe ba neko mosusu. Ezali malgré tout ebele pe ba ko boye ba pe ba obari na malamu ebele pe ba ko ndima ba ko sala analyse na o biso loba. Merci mini. Un grand merci à tout le monde balanda qui du début jusqu'à la fin. Na toujours na kati ya émission ya Kilelo et puis ça m'arrive pas na ngai moko Concorde de la presse congolaise charge à famille. Griff Alibota, appelez-moi esclave de la presse. Merci à celle qu'on appelle Marsima Chikachilombo, sans oublier Nancy et Kangame, les Kolo Kabelo à Paris. J'ai sali Amino Yale, Bona Balembo aussi. Un grand merci à l'équipe technique Yassa MTV. Là, je vois Cordochik Mampouya Djogo. Merci beaucoup à celle qu'on appelle Sandra Mbengi, la patronne. Moi, ça, pour ça, la fierté, ma maman n'a qu'à France. Mon toi, ce qui concorde de la presse opportunité pour les cas. Nabili Yassa MTV. Tokuta Nambala Estima, la prochaine numéro, tout le monde Makambo Belé, Yakitoko. Vous allez toujours on a pour la biso bobo ça a été pour s'abonner na Yassa MTV. Là ensemble avec M. V Batopé Sibino, au revoir. Merci, au revoir à tous.